Matanga na ekolo Congo démocratique pona bitunuku ya bato bakufa ki na mpela ekasi mokolo mwamine na kale na sud Kivu. Nzoto ya bawe ekole kankama mine esi ezwami pe bolukilu ki bozali kokoba. Bikolo bya Sadek bilaki koti na mampinga mabango na monyele ya RDC mpona kozongisa kimya mpe bokengi. Félix Tshisekedi ya RDC, Cyril Ramaphosa ya Afrika ya Ngele, Samia Suluhu Hassan ya Tanzanie na Agege Ngob ya Namibie bakutani na Windhoek na baministre ya Angola, Malawi na Zambie kasi bapesi mokolo to motango ya basoda bakotinda mate. Martin Fayulu, Moïse Katumbi, Matata Ponyo na bayi politiki basusu bazali na Kinshasa pona kobongisa botambo li babengisi o mokolo mwa zomi na misato na sanza eyi. Na Senegal, magistrat moko asengi bolo kompona moyi opposition Ousmane Sonko na bosambisami ya kozongela pona bokoseli makambo afundama na yango.